simbote partout to zwami nzambe na biso aza malamu nzamba sale biso songolo potokuta na somukola lelo tokuta na ngolo ya nzambe na biso na bomo e bashalom e partout to zwami nzambe nde mutasale biso ngolo potokuta na tobondeli nzambe merci na ngolo osali biso tokuta na somukola lelo to tikita ngo na maboko no ngolo mo santo zwa kontrol na nyoso to e bandeli peso kana kombo na Kristo Yesu masia merci awe amen. Nzambe na biso azwa lokumu soki nzambe te moswa zate oya kosala biso ngolu nzambe nde mutasali biso ngolu. Nzambe na biso aza malamu mingi liloba nzambe ezoloba na biso mutu moko te akanaka kosala moninga na ye mabe. Ezali mbala ebele omona mutu azokokana kosala moninga na ye mabe. Ah, mutu boye, nako sale boye, nako mone saye, mutu boye, ako mona, mutu boye, nako sale boye, mutu boye. Donki, mutu asoko kan nako sala mutu mabe. Nzoka liloba nzambe, ezo loba na biso, mutu mokote, akan nako sala muninga na ye mabe. Po eza mabe kokana, sutu mutu ebi nzambe mo Kristo, akanake nako sala ye mabe. Kokosa kokana mutu kosala mabe eza na ndenge ebele eza na misusu bakanaka azokana akosila mutu makambo. Eza na misusu bakanaka azokana kaka ndenge aza boye nakobebisa ye na ndenge aza boye nakosilisa ye ndenge aza boye donki azokokana mpenza kosala mutu likambo ya mabe mutu oyo ayebi te. Nzoka nde eza lisumu eza mabe mpona kokana nzambe azopekisa biso liloba nzambe ezopekisa biso mutu moko te akana kosala moninga na ye mabe. Eza mabe mutu akanaka kosala moninga mabe aza na bolingo ya nzambe te. Oyo aza na bolingo ya nzambe akoki kokana moninga na ye te kosala mabe mpo balobi ke likambo oyo olingi kosala oyo olingi basala yo te kosala yango mpe moninga te. Eske nani mutu akolinga bakosile makambo? Eske nani mutu akolinga bakane kosala mabe? Eske okosepela nango? Okosepela nango te. Meza na bato ebele bakanaka ndenge aza boye na kamarade wana ndenge bazalaka boye nakobeba kobebana nakosala kaka nakotisa likambo moko boye mpo kaka napanza bango. Mwasi wana na mobali wana nakokosila bango likambo moko boye kaka mpona napanza bango. Mosusu andimi akendo bima témoin akendo kobima témoin ya lokuta mpo likambo aloba azoloba bamona yango vima eza ya solo nzoka eza ya lokuta epanza makita ntango azoloba likambo bamisusu na mutu azoloba solo na mutu azoloba solo te kima bandima ye mutu azoloba lokuta donki ye mutu azokokosa bazondime lokuta ekomela ye politiki moko ekomela ye lokola je kaka ya koleka ya koleka nzela ya kosalela bato mabe. Eza mabe eza bien te tozosunga te nzambe aza malamu mingi mutu oyo akanaka kosala moninga na ye mabe nzambe asepelaka te. Tokanisa mabe boni oyo tokana kosala baninga na biso nzambe asepela te. Totanga verse moko esunga biso mpo liloba nzambe eza malamu mingi tokotanga na mukanda ya Zakaria. Mukanda ya Zakaria, mukanda ya Zakaria totangi na bandako tozali. Zakaria totangi na 8 chapitre 8 verset 17. Zakaria chapitre 8 verset 17 totangi po sunga biso awa liloba nzambe elobi boye moto moko te akanaka kosala moninga na ye mabe moko te. Mutu moko te akanaka kosala moninga na ye mabe moko te. Ndenge tolobi ke yo zokana to nazokana ke ifo nasala ndeko na ngai wana mabe eza bien te nzambe asepelaka nango te. Awa na mukanda ya Zakari bazokokebisa biso
mutu moko ta kana ka kosala muninga na ye mabe ye na kosukise na kosala ye mabe ye na kofinga ye na kolobaneli kambu moko boye ye na kosambusa ye ye na kosala boye eza mabe nzambe asepelaka nango te. Moto ya kata kateleka ya lokuta eza na mosusu mpona mutu aleli mpenza alobi vema eske makambo ozoloba ya solo mosu ezaka moto azosala ndenini azokata teleka mpo azwa lokumu moko boye azwa rezo moko boye asambusa kaka moninga asukisa kaka moninga asala mutu mabe mutu oyo akati teleka ya lokuta mabe mutu oyo asali te mutu akosi yango azokata teleka mpenza ke oyo asalaki boye omonana mutu basali makambo wana mayele sili donk eza bazobimisa mutu lokuta bazobimisa mutu mabe bazosambwisa mutu me makambo wana eza bazokosila yango me mutu azokata teleka soki ndeko kata teleka pa ya mutu likambo asala te yo ndima kokata teleka eza ya solo eza mabe ozokisa motema ya mutu osala mutu wana mabe mutu wana lela lokola telema mutu wana lela amona pasi na motema alela esala ye pasi eza lisumu mobimba nzambe asepela te mpona ozwa nini mpo tozwa nini mpona kokatela mutu teleka na likambo oyo ya mabe ya lokuta ya kokosela mutu likambo eza bien te soki totambolaka na nzela wana seke nanu tokoma bana nzambe te mpo soki likambo ozosala yango ozorepete kosala yango ozano alaise eza bien te ezali mabe donk esengeli na biso tolongwa na banzela ya mabe donk esengeli na biso ntango tosambelaka tozala bato oyo lokola bato oyo babika batika mabe nyonso to ntango tozalaki kokatela bato teleka ya lokuta ntango tozalaki kokosila bato makambo ntango tozalaki kokana bato ye ndenge aza boye sikse ne kosila nakosalile boye nakokosile makambo nakosala boye ye ndenge azali boye libala ne kokufa nakokosile likambo nakobima temo ya lokuta kuna oke kobima mpe temo ozokata nseleka bato mpe bandimi aa wana yebi ye likambo azoloba seke ya solo nzoki eza likambo ya lokuta ti lelo talo obebisa libota ya bato eske nzambe asepela donk esengeli na biso tomitala tozonga tomitala tokisenga bolimbisi nzambe alimbisa biso mpe tobima na nzela wana ya mabe me soki toboyi tozotambola kaka ta tokesambelaka soki tozotambola kaka na nzela wana kokata bateleka ya lokuta kokosila bato mabe wana toza na nzambe te tozomema masumu eza mamalediction eza mabe kolela ya mutu wana eza nzambe azokoyoka ngo yo nde makala moto na mutu na yo yo nde koza nde wana okoza lifuti moko ya mabe tokoza lifuti ya bien te ya mabe mpona nini bato baleli nzambe mpe ya moni ntango tozokana ngo tokende kosala mabe nzambe azomona biso eza bien te likambo olingi te basala yo kosala mpe moninga te nzambe na biso azwa lokumu mpo ezala ba misusu omona mutu atongaka omona mutu akendaka kosala mabe asalaka ndenge nini esi akani deja mutu ndenge nakani nasali boye na otonga na okende kotonga ye kutu nakende kolobile boye omona mutu akani ake kotonga ake kolobila mutu mabe mpona nini akanaki kosala mutu mabe mutu atongaka akanaka kosala mutu mabe ezala ba misusu bakabwana mabala mpenza etikaka lisusu te bakabwana mwasi na mobali mpona nini eza mutu akendaki kotonga ake kokosila ye mabe aketongaka soki akepa mwasi atongi akepa mobali atongi donk abalulaka asalaka lokola je moko boye mobali akokanisa oyo mpenza alingiinga alobilanga makambo mwasi akokanisa oyo mpe alingiinga alobilanga makambo nzoki eza ya lokuta asalaka baje kaka mpona nini mpona apanza epanza makita
Kopanza partout. Lika bolingi te basala yo. Oto lingi te basala biso. To sala yango pete. E pa ya, ya batu mususu. E senge na biso to tambula. Na kobanga nzambe. Soki to tambuli na kobanga nzambe. Nde wane zali malamu. Muto a tosa bika. Oya zala ka liboso. Le passé za le passé. Oya zala ki liboso ko tambula na mabe. Mesi koye senge li. Atika mabe wana posi koyo akoma lokola mutu abiki akoma penza mutu oya biki akoma sikoyo kotambula na malamu muto yo azo kotambula kaka na mabe neti mutu azalaki na songi na quartier songi na famille songi na ameni yango ti na eglise songi na eglise ko panza ali komona bato bayokana te bato bazala bien te ifa kota kaka na songi mbuma mabe soki mbuma wana ya songi ti lelo ezo sala kaka donki esengeli kolongwa na kati ya mbuma wana ya songi kotika songi kotika mabe soki ozo kontine kaka na yango kaka ti na eglise seke nzambe aza na yo te oza lokola mutu abika te tozo lokola bato babika te tozo kesambela me tobika te mutu oyo abiki ayebanaka tina bizaleli nzambe azwa lokumu totangi mokanda ya batoli 6 batoli verset 6 chapitre 12 basala kaka mobulu balukaka mobulu esika mobulu ezali te tozoluka mobulu mutu aza mayele mutu abika oyo azotambola maselo saint esprit aza mutu na mayele mpo mutu na mayele ayebika esika oyo mabe ezali na kosala mabe te me mutu azosala mabe akanisi azosala aza mayele ke na kolekila bango boye na kosala boye nzoka nde bible ebengi ke azali zoba azali mutu ya mobulu donki koluka kaka pito pale mobulu ake kuna asali mobulu kokabula bato na bafami na baeglise mabala se mutu wana aza mutu ya mobulu azotambula na mabe esengeli biso tosika mabe wana eza buzoba ezali mobulu moko tozotia ya mabe nzambe asepelaka na yango te donki mutu ya mayele mokanda ya batoli soki mutu azotanga ngo mokanda na batoli epesaka batoli moko ya kitoko mutu mpenza alingi kotambola na kokovive bien na kati na moi na se soki azotanga mokanda ya batoli azotia ngo na misala akozala bie mpo ekebisi mpenza ezokebisa biso lolenge nini tokoki kotambola lolenge nini tokozala na kati na moi na se pesa batoli moko ya bien donk esengeli na biso totika makambo ya mobulu totika makambo ya mabe ezali buzoba ezali bien te tozosala malamu te mutu asalaka nde malamu nde ye aza na sagesse ya nzambe tolongwa na makambo ya mobulu kotia mobulu na bafami kotia mobulu na beglizi kotia mobulu na bisika ya mabe tolongwa eza mabe eza bien te esengeli na biso totika soki tozo kontine kaka ndenge wana tozotambula lokola tozala biso bato oyo babika te me soki toza bato babika esengeli na biso totika mabe oyo mpona tozala mpenza tobika mpona tozala mpenza tobika ifo totika vraiment makambo ya mabe ya mobulu ya kokosela bato makambo ya songi eza bien te donki epanza makite eza bien te wana toza bato babika te ifo tosepelaka bato basangani bato balingani na bolingo ya nzambe bato bazotambola malamu ifo tosepelaka ndenge wana me soki toza tozolokola bato babika te eza bien te me tokesambelaka tolobike tobika tokendaka na eglise me toza bato babika te eza malamu moko te soki tobika te mobulu wana tosalaka na bafami mobulu tosalaka epanza makita
koko se la bato makambo ko kata ba nzele ka baso oto sala ka na famille oto sala ka na ba quartier to memi ango sous une église ezali bien te toujours que ça la kuna mobulu eza bien te nzambe akosepela na yango te esene na biso tangu to landi nzela nzambe to za vima bato oyo ba yamba isu masia mo kontupe mo biki si ba longola mabe ba senga bolimbisi nzambe limbisa bango ba bika ba landi yesu masia poeti ba biki Pweti, babi kaya ngo balandili Yesu Masiya. Meko landa Yesu Masiya to bikite, me ozo kenika negizi osa lanzambe, pweti obikite, obikate, eza biente, eza mabe nzambe, asepelaka na makambo wala temu. Nzambe la biso, azwa lokumu, soki nzambe tena nisumu tako osa la biso ngolu, soki totangi na banda kuna mukanda ya... Yaba Romain 6:13. Romain 6:13 azolo banabiso makambo moko ya malamu awa. Azolo banabiso makambo awa azolo banabatu oyo. Oyo babika deja. Soki obika okokuta ma awa. Awa azolo banabiso na mukanda ba Romain 6:13. Topesa nzoto na biso te na bowumbu ya masumu pona esalela masumu me to pesa nzoto na biso epa ekris lokola batu oyo babika bato babiki bato baneko tambula na masumu batiki masumu babiki siko balandi Yesu babiki to salela yango na bosembo Batu babiki, mutu azo salila nzoto na ye, na kokata batseleka ya lukuta, na mabe, na makokosi la batu makambu, na kotonga makambu, na kokanda kosala batu mabe, asali ya ngope. Doki nzoto na ye azo salila ngo na masumu. Nzoto na ye azo salila ngo na bowumbu ya masumu. Nzoto na, Yesu Masiya yake ya kufa kine kuluzu. Pona kobiki sabiso. Yesu Masiya yaki akufeki nekuluzu. Pona kolongola biso na mowumbu ya masumu. Dogi soki ozoko tambula kanga tozo tambula kanga na mowumbu ya masumu. Seke nanu tobiki te. Soki tozo tambula. Na bowumbu ya kokosi la batu makambu. Na bowumbu ya kokata batseleka lukuta. Na bowumbu ya kosala mobulu. Ya kokanda kosala batu mabe tozo sala mabe. Seke nanu tobiki te. Nanu tolongwe na bowumbu teo Yesu Masiya kufila biso nekuluzo. Esengeli na biso. Soki Yesu Masiya kufila nekuluzo. Ifo longwa na bowumbu nzoto na yo. Ifo to longwa nzoto na biso longwa na bowumbu. Ya masumu, ya kosale la mango masumu, meko makosala bolamu, kosale la batu bolamu, kote ya lilo banzambi po evangil, soki makoleza yaki puna ukende kosala songi songi, muno koleza yaki puna osala songi songi kukana kosala batu mabe, eko masiko puna kosale evangil, puna batu babika, po eti ngana biki, na batu msuzo pe babika na nzela na gai, biso to biki batu msuzo pe babika na nzela na biso, me soki tozuko to tambu sabasangwa lukuta, soki to Zali, kosala songi songi na batu. Ndenge zamba misusu, songi songi e ye banaka batu ya mobulu. Ata neglizi, soki totali, ba misusu e lembo. E zali oyo, batia naka bilembo. Omuna mbu batu, songi songi, na mboe na munoko, na makolo, na maboko. Yomoko, mtu msu nakata eglizi, tamu swa kime eglizi. Amona kaka batu, penza oyo, bazo tale, tale ye ndenga lazi. Tala kutu, saki wana zanamo. Tala wana kutu, sapatu wana zanamo. Wana, omoni wana kutu. Boy, doko zomo na mbwa tu bazomo na ye bazo tonga, azomo bazo tonge vis-a-vis. Sikoyo, mutu wana eske bindo boza ya kubika po ya kote ya batu neglizi. Doki makapono zaka na mwona kato zaka na mwona yango suzo yuko sayi la mwona neglizi. Ale tango mutu akotara, glizi yu eske batu mabika penda mazala. Omona mutu akime neglizi. Pona nini? Ok, yuko kimisa batu neglizi. Falo mema batu neglizi, osa levanjilo yaka mema batu neglizi, batu balanda Yesu, yo ye neglizi po yako kimisa batu. Pona nini? Songi, songi. Songi, songi basini, na munoko, na maboko, na misu, na bilembo ya nzoto, na makolo. Doki, songi, songi,
bato baza danger na songi songi omona mbogwe songi songi wana ekimisaka bato eglise donc nzoto na biso tato ke oyembela nzambe atato ke yiko bindela nzambe atato ke yiko ostela nzambe mais tellement misala wana zakati na biso tobika na biso te nzoto na biso zoza na kokana ko humbu kaka ya masumu ya satan donc nzambe moye asala kati na biso ezalite ya moto zo mona tozo ke eglise mais toza kaka loko bato babika te poto na bowumbu ya masumu pona nini nzoto na biso tokaba yango na kosala mabe awa lelo banzambe zo loba na biso totika kosala mabe oyo po tozala vema bato oyo babiki soki te mwaye tobika ezali te nzambe na biso azwa lokumu soki yesu masiya ye akowanga na biso me soki tobika mpenza ntango yesu masiya akoya mwaye awanga na biso ezali te nzambe na biso azwa lokumu awa bible elobi na biso na mokanda ya batoli 6:13 nzambe na biso azwa lokumu merci toto nde nzambe ntango na biso esili nzambe merci na ngolo osali biso susu tosangani susu na ntango oyo mpona koteya liloba nzambe saint esprit merci continue kosala na bato nyonso to bakoyoka liloba nzambe merci nkembo lokumu ezonga na mboka no na nkombo na kristo yesu masiya amen nzambe na biso azwa lokumu esenge na biso tozala vema bato oyo babiki ekozala malamu mingi wana tokutani mbala ya nsima na ngolu ya nzambe na biso na bomoi wana merci bato nyonso tu chao chao amen longa zalindelikamboka